Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Franck Stemay. Kiyanda Nkala, twende! X-Pass Marandura. Chers internautes, bienvenue à vous tous qui nous suivez partout. Bienvenue à votre émission L'Envie de parler, une émission portée toujours par votre simple servante Gloria Olangi, méga star de la presse congolaise. Hein? Méga star de la presse congolaise, une américaine perdue au Congo. Je dis merci à vous tous. Bah, vraiment, surtout, bah, Gloria Olangi, na bino moko. Merci à Taya Ouli Mouchine pour na sur le véritable code. Merci à Jojo Ngonda, Benater Avantageuse, Gauthier Mascotte. Merci à toi, Yozara Privé, Rigen Bandouzi. Garçon Delix, Bonisanga Platini Banzuzi, Maman Loriste Congolaise, merci à toi, merci à maman, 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 maman Méline Zemba, tout ce que peut Mbetolo, merci à ça, Yoklon Dombasi, là, je te salue, hein. Il y a Dada Guabana, et, et Dom Zamba volé mon cœur, Béra, de près, deux Amonda, merci à toi, merci à toi aussi, maman Wiva Elengi, maman chérie, merci à Venangaï, Alexis Kass, là tu es à Londres, merci Nayo, merci aussi à la coiffeur Manga, Eh, coiffeur à Chicago yango eh, merci Pariel et Star Congolais merci à toi Janny Kazola Franck Stemay Maïl derrière la caméra les logos là na kata commune de Bandalungwa ah, non loin ba ndako na biso vraiment pour eza 8 décembre toi Sinkin abenga Bandal Sinkin 8 décembre na ye lelo to sola non likambo oyo affaire combattant affaire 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 je reçois pour vous Eve na ngai impresario Clem Dombasi je reçois aujourd'hui à Pacho RFI mwana muteketa on va en parler avec lui hein. Nayebi ke lelo eza ya koyinda po émission eza spéciale ba combattant spécial c'est les ino spécial Boketshu premier spécial réponse que ben, mwana muteketa yabi ke lelo azopanza azobimisa oyo ebombama azoloba makambo mosusu oyo boyoka te azoloba yango oyo tu Pacho akoloba sangage ke Pacho RFI mwana muteketa c'est un grand garçon aye makambo asala ye makambo aloba. Bonjour Pacho. Bonjour. Boni. Oui, ça va. Pacho, boni bilan na yo ya mois de ya mois de juin pour toi de la mois de juillet. Non, bilan avant de juin, il est un peu difficile pour moi parce que ma promesse est non réalisée, tel point que le gouvernement n'a peut-être des villes et des voies en gars. Il y a Moussa na Saïla, il va passer un bon côté. Au moins, ils sont allés bien à site dans la longue ligne logo hôtel de ville parce que mes devoirs, bateau devoir ngambongo. Faut pas foutre, on va foutre. On a longue logo. Si je comprends le long, pas tu aurais fait bien hôtel de ville, tout le monde animal. Et ça, non, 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 non. Moi, on a un businessman. Quand je fais le travail pour le chef, il faut nazo retour. Mais je travaille pour les hôtels de ville. C'est un papier, na koti papier, mbongo, faut la foutre, foutre, donc il y a le logo, faut foutre un rapport dans son logo. Yango eleki négatif na mois de juin na yo. Mois de juin, ezali positif un peu, mais c'est un peu compliqué. Parce que la situation mboka pesa bien te. Mboka eza bien te, les gens se retrouvent pas, les jeunes aussi c'est licence graduate se retrouvent au Tekamai. Ba autorité mboka bazo aider population te, les gens souffrent. Les gens souffrent, vraiment, je pensais que pas tu expliquer biso ndenge ndenge lelo simbi touche ya visa. Parce que na okaki mwa rumeur bo babi yo mutu saki liste ya bato ya poto. On n'a pas compris comment comme jour en boya yo passeport ekota te. Non, moi les alliés cuisine interne en C orchestre. Moi en tant que ancien des CIO, en tant que la voix autorisée, il y a culture générale. Ils allaient que l'artiste héritier le mien côté. À Senga grâce, Senga qui a Senga qui a un peu n'a un coup de pouce au sein orchestre. Que en tant que récompense n'a n'a assisté à un événement mondial il y a à Paris. Mais le producteur David Monsoir, il disait seulement les musiciens, non les invités. C'était un peu compliqué. Bon. Mais, Dieu est grand que parce qu'on est côté l'ambassade dans refit, mais Dieu a refit, Karine Mokozo a refit. Faut tout la bango pourquoi parce qu'il refit parce que yo yebi ba on n'est parce que yo za quitté. Yo bien ma bazo refit. Bango ba kende na maison Schengen. Nga la kenda te. Héritier yebi que so ngai passeport ekoti na ambassade na visa. Nga aza chef coutumier, naza roi, botama jour mona leçon Mandela. Na na moduga le 18 juillet. Na phénomène. Oza phénomène, lelo, pas tu es refit, ça te fait quoi aujourd'hui? Excusez-nous, il fait tellement chaud à Kinshasa, on n'a pas de choix, tout ça vraiment la CS, moi, Minto comprendre langango ya biso et comme il langue qui a fait d'ici qui Madagascar. Pacho, ça te fait quoi aujourd'hui voir lelo yo affaire comme le biso concert. Oh ya ba porte aussi maté, on a ajouté encore 5 ans. Que même ça va être na porte te. Tant que yo mona muteketa, tant que za mo panisa ngo ba benga ngala ba lobeli ya ba musicien. Tout ça, nous analyse par rapport à ça. Ça te dire quoi bon. Aujourd'hui, affaire combattant, affaire concert annulé, affaire pasteur en Europe, kobeta affaire ba musicien chrétien, hein. C'est pas seulement que ba frère et tout, on parle tout le musicien congolais. Na ba chrétien, au salaire obeta oya na poto beta concert au kobetama. On peut gérer ça comment? Bon, ngai nazoloba un peu selon message oyo batindi nga naloba attaque la voix autorisée ya ba nationaliste. Roger Lumbala wa Chitenge, le troisième nationaliste, aza na kanda parce qu'on a remarqué que bayaka bata bandundu bakomi kobundisa bakasa ya. Oui, parce que makambo ya héritier ezali tricage. Parce que le préfet de l'Europe, il y a France, il avait donné l'autorisation, l'artiste héritier Watanabe, avec son producteur David Monceau, va mettre un concert. Mais il y a, jusqu'à 14h, bureau préfet est déjà fermé, il y a des groupes de bandits, des badauds, comme des Boketshu premier, on a d'abord la diabétique, a un problème, a un problème, a la faiblesse sexuelle. Boketshu jamais, moi, c'est un bassin, il faut que moi, c'est un konda. Donc, au fikaim, nous avons soki oza monene makasi akoka te parce que aza na problème. Boketshu aza na libumu awa, libumu awa, libumu awa, ça veut dire aza na trois mabumu, aza na zemi ya trois bana na kati. Soki ozwi mutu lokola baba masombo, baba masombo elongi nene lokola masoko ya makaku, c'est un vilain type, un idiot, asala eloko te na Kin, na poto mpe il se retrouve malheureux. Arme no beta bato inutilement, rencontre n'importe quoi, on est musicien. Est-ce que ouais JB, ouais Rakofi, Fally, héritier basaka politique, héritier asaka na ministère nini? Ngai Pacho Refin asaka na ministère nini? Bakende ozela ngai na aéroport oyo tozozela Pacho Refin, tokobuka ye maboko, tokobuke président amona vidéo, tokomotakalize. Eza na sens te parce que moi je travaille où? Est-ce que moi je travaille dans le gouvernement? So monanga Kabila apesanga mosala? Est-ce que ngai asala pa Kabila? Ou bien ngai naza citoyen congolais, je soutiens des institutions. Pacho, mais pourquoi c'est moi autant ba combo ya ba combattant kaka mi o Boketshu o boyema to ba l'homme invisible bazalaki wana, il y avait des gens en général, mais comment ozo se telemaka, bozo sa basé bino kana Boketshu premier? Est-ce que Boketshu premier comme ça ayaki wana boyaki concert? Boketshu premier azali moto oyo aza na voix autorisée ya ba combattant au niveau ya Bruxelles, même na France. Nazo kokamwa moto azali maudit lokola somono, aza na problème ya mino, mino egata lokola moto alia grata azalaki na primaire. Comme si problème na somono ya musicien. Oui, somono ko. Ouh là là. Ayi na ketch ya mabe ye na Boketshu eza na 0,50 centime euro. Ketch ya mabe ndenge wana kolanga na kolata yango te. Omona ketch yango aza na kisasa, ezali eza disquared. Tani na ensemble sona kisasa. Na somo awa na kisasa 250 $. Somono seni. Somono mino epola atelemi na ville parisienne pour dire non yo héritier okobeta te, tokobuka maboko. Tala bino bongo osaka na bato, na héritier mpena te masomo na obeta ye. Yo kasi nga so nayi pare moto abeta nga na mona poto akala. Yo asi kobeta na poto. Pourquoi biloko basala bango basala ngo na États-Unis te? Yo kasi maître na biso, maître ya idi iyeli papa Molangi atelemi na Paris, oyo obeta ye. Moto akokufa. Okozwa coup par terre ofanda. Héritier ndenge aza wana. Soko somo naza makasi. Bien c'est les unes. Alba ki non héritier naza biso maître nga mona beta ye. Ya mona héritier ndenge aza aza pamba. Akwe. Toi, tu as des problèmes avec qui? Bah, c'est les Zino, bah, ok, tu premier. Bah, son c'est un artiste, un musicien. Mais rien à faire, là, peut-être mon finger. Il va finger héritier. Il va finger héritier. Yo, héritier, yo. Ozonga kino bo reste 5 ans la porte somono tali mina somono otali elamba lati mato santé le ramta bela koshoko ala tiber so tali mo peut-être mo na kimagi c'est les uno po ayeba ye so ayaki ba wesh banga ba beta ye yo mona kimagi parce que face à nani ya Boketshu premier aye 6h30 sapatu alati 167 epesa solo ya 0,50 centimes namona bokaki na kati wana na sisi merci na Gloire Rolange ndenge obengaki biso musique yango mpe ebeti te, n'importe quoi. Azo expose yo biso mwana mwasi. Azo expose nga te, alobaki parce que tosalaki émission na bango par rapport à ba concert à poto. Moi je vis à Kin. Non, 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 Pacho, Pacho, je vis à Kinshasa. C'est les uno Boketshu premier, Mike Ekal, pardon, Mike Ekal baza libre otanga kombo nanga. Makambo batangi. On a fait une émission na bango, na sali émission na Boketshu premier. To sali émission na bomba na yamba bino. Soki bango ba loba likambu ke be olangi concert yango ebeti te. Je suis pour rien. Est-ce que tu soutiens les combattants? Moi je soutiens pas les combattants. So oza invité nanga, mukolo yamba nga poser une question nanga, nga poser la question lelo. Voilà. Ça veut dire que makambo asala combat yango eza na sens te, comme la jalousie. Bon, bongo okangela ngai. Yo, keba na yo. Okebisa nga na émission na nga bajana pato nga eleka pa na nga sala ngo mpe bamateur na bino ngai pa na nga te kosala yango pa na nga tu es mon invité, tu dois me respecter. Tosolola makambo émission nga kokanga bote mpo ozala eloko te pato kanga te tosolola makambo bacombattant. On parle de combattant baza banani? Tosolola. Di masoko ya boketi, masoko ya boketi, masoko ya sele. Mais pato, j'arrive pas te comprendre, ozalaka nani? Chroniqueur? Ozalaka opposant? Nayebaka rôle na yo te na monde. Moi, je suis pas opposant. Alors? Ngai, moi, je soutiens la musique congolaise ekozonga na niveau ya poto. Héritier aza politicien te. Héritier asala na politique, aza citoyen congolais. Bimisi badepense na bango, ba David Moso bafuti bataxe, makambo tout po babeta na ville parisienne, na Olympia, en plein Paris. Bango baka empêche yango te, c'est la jalousie. Mais Pacho, ntango bakomati batelemele Jibo na pavi, Pacho obe soutien la musique congolaise, okotelema ndenge otemi kofinga babokecu, bofinga te. Te, nalobela yango, nalobela yango. Kofinga, koloba na kofinga, deux choses différents. Na mama nani nani, Gloria, tozala juste. Mboka oyo, Héritier ndenge aza wana, eza vie na ye. Asali 2 ans na orchestre na ye, aozo abeta Olympia, salle mythique. Ndenge aza wana, atie bapiège. Yo zela, komona bacombattant na mosusu babota bana kizengi, bamosusu bakufa. Omona so boketi, soko sele ezo abota mwana mitu misato mpo sele ezo mwa bote, aza diabétique mpe. Azala bana. Bana babenga, baboya ye. Mwasi abenga na ye, esenga mwasi akoboyanga nga mna kitoko. Toi, tu vis ici, comment oyeba bavi na bango na poto? Nga aza international, melaka mpeti nanga deli kondinga. Nga nayebi vie ya mutu tu, fona contrôle, fona yeba. Oyebi vie ya mutu nyonso, mais falo. Gloire Olangi, mobali oza nani? Eza émission na nga, opose nga question na te. Mokolo oyamba nga, t'as droit de poser des questions. Nga mutu na yambi yo, Patio, oza na droit korépondre kaka baquestion na nga. Patio RFI, yo obengaka chef coutumier mpo makambo te komaka avant baconcert, oloba yango te avant ke kosimba te. Bakisi na ngai eyebisi nga nalaki na butu drap pembe, répondre ngai ke bokende concert te mpo bakoma te bakonile yango. Te te te, ngai pouvoir naza nango eza te ke ya kolia bato, eza pouvoir makambo na nga. Te, kobalusa concert ebeta. Mais nazalaki sur place te. Ozalaka sur place? Mais oui. Lokola banganga mosusu asala na matavana. Onga aza nganga. Oza chef coutumier. Mais eza pouvoir na nga, nasimbi yango na protéger libota na nga. Héritier mpe ndenge azaka chef coutumier, même na village na bango aza chef coutumier. Papa aboti aza chef coutumier, mama aboti aza chef coutumier. Héritier ndenge aza, aza na makambo, aza na directive. Ndenge azala afa alongwa poto wana, yo moko oyoka. Yo tomoni mwana moke nabaki so, tala elongo ya Héritier oyo abimisaki jour ya balance, parce que na Olympia bato bakisi bakotaki déjà, il y avait déjà déjà bango bakota déjà. Flo mona elongo ya Héritier abimisaki, elongo ya gloire. Yo ozolo komona aotika bapiège na poto wana, palongo ya kolonga ndenge wana te. Amwana moke te, nga mpe nazo renforcer yo moko. Omona, yo omona makambo esalama. Pacho, je voulais savoir, sois vraiment clair aujourd'hui. Kofinga te. Tout ça, l'analyse ya intellectuel. Tout ça, l'analyse ya présentatrice ya émission musicale, chroniqueur ya émission musicale oyo osali, oza na talent ebele na TV, obandi lelo te. Pacho RFI, eloko nini ozotelemela ya bacombattant? Eloko nini oyo ozotelema, ozo etinda yo ozofinga lelo bacombattant, otanga bakombo baselezino, bal'homme invisible, baki encore babokecu premier, bamike Kala? Eloko nini ozotelemela bango? Yebisanga lelo, pourquoi tu es contre des combattants? Ngai naza contre parce que babebisa culture na biso. Tokotisa te ministère ya culture, tokotisa so mbongo te. Drapeau Congo etelema su te na poto ke ezoninga, ekomi kaka banigérien basombi jet. Otala kuna boye baivoirien, otala boye basénégalais, mais biso tose retrouve te. Youssoufa kutu aza ne français, le chef de Congo, il s'en fout. Moi mokie, on voit Fally, mais Fally pour jouer en Europe bazo bloquer à Paris, mais na mboka mosusu ba États-Unis, parce que makambo bacombattant basalaka, bamekaka yango na États-Unis. Na États-Unis okota prison ya 100 ans, ozwa mpe na fimbu lokola ya Guantanamo. Bakima kuna, bayaka mpo na France, bakosala na basuicide na Suisse. Soko otumbi eloko ndenge wana, bakolandela o. Mais tu vois maintenant que eza que Paris, Belgique, France, Paris, France, Paris, Angleterre, Londres, Belgique, Belgique, Bruxelles, liko babango nde bapezaka po mise twaka na beza beta na Paris, abeta na Londres, abeta parce Olympia yaka na Paris, Zénith eza kaka kuna po mise to wana beza koma mboka wana, parce que mboka eza ebele. Italie ezali, on a vu Fally jouer na Italie, on a vu faire Richard de Poule abeti na Moscou, mais pourquoi tout le monde alingaka kaka ebeta na Paris? Po yango nde epezaka oseki. Paris ezali eza, Paris c'est eza touristique, eza ville touristique. Paris c'est touristique te. Te, oh, mais je dis franchement, touristique. Eza ville commerciale. Pouvoir ya Europe mobima eza na Paris, place ambiance. Place ya makambo. Atokende États-Unis, ça pas pesé. Atoke États-Unis, obeti concert. L'Amérique, là on parle de l'Amérique. Donc, nabi obika États-Unis makambo esimbaki te, nabika tobeti concert na États-Unis, faut zonga Paris ka faut confirmer yo. Mais Paris za makambo te. Makambo ebanda na Paris. Sikoyo ozobanga te makambo ebanga na Paris, okita na Paris na nzela nini? Nga, ngai nde nakokita na oloba te. Otambola. Oh. Na oloba te. Amusi nakoya mpe na caleçon. Yango baokele te kasi mpo obanga na chat de role tokokitaka mama boye bango wana. Naza mobimba. Naza mobimba. Avant nakende na ba directive. Mais bato wana mpo babata héritier batilisaki bana mike bakotumba kar mpo héritier adominaki na Paris. Te adominaki bango. Bana Paris. Eloko ezangaki héritier eloko moko wana nazoyebisa yo. Il fallait azala na retour. Moto asimbi charge. Fallait azala na porte wana. Moto asimbi charge na porte. Mon avis de maître batemi ya minene 150 bamoura soki ya porte batelemi yona. Mais comment ça pas tenir concert ebeti te? Babenga bamoura te baserex. Tenga nabengi bango komboka bamoura na kina baloka bamoura. Parce que président Wazekwa ayebisi ngai aye kuta azalaka basoda lokola bamoura mais trouble ezalaka kaka. Président Wazekwa monstre. Hier je parlais avec le téléphone, je le salue. Félicitations na concert na Kenya, sikoyo tokende Paris. Abi trouble wana ekokomalaki ba maître to bayaki wana bolakisa biso ba maître tout wana. Mais pourquoi ba retenir te ka bobeta concert? Mais la porte soki soki dégâts salami que batumbi voiture, il faut interdire mundela bangaka. En plus il a vu les enfants. Et là sauver bato wana bana. Mokolo directeur ya Olympia abi non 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 non. Ekobeta sute. Mais bango bazoganga gloire, ba gloire te, ba matière héritier parce que héritier aleki na TF1. Aleki na Trace Ibani. Aleki na Baby Black, aleki na ba chaîne internationale ya France. Ba ifi, aleki na Figaro, na journal la France. J'ai vu ça sur l'internet. Même mon enfant, il m'a dit en États-Unis qu'on a parlé d'héritier en CNN. Ça veut dire que aujourd'hui, Watanabe, pourquoi tu rigoles? Azali libre nakoseka te poso ozoba nakanga elongi nanga. Yo so bota te tali yo te, tali ngai te. Moi j'ai des enfants, so yo bota te zo bana. Beta lisolo bana papa to continue. Bon, pourquoi tu rigoles? Je suis libre comme un poisson d'eau. Non, faut pas dire rigoler. Oh. Moi je parle quand tu rigoles, n'importe quoi. C'est de n'importe quoi. Vas-y, vas-y, Loba. Wata, c'est bon, c'est bon. Aujourd'hui, tout le monde en parle. Tout le monde en parle. Quand t'es Mati. T'as la chaîne au fallait les gars qui est français. Comment héritier l'équipe? La publicité là. Écoute, journaliste, moi, il y a TF1 lobby. Il s'appelle Héritier Watanabe comme un chinois. Ah, wow, ça c'est quoi? T'as la Roger Lumbala. Reste Kazadi. A bête mais ça la plein Paris. Naba Coco Rubenga. Mais je voulais. Balobi que non. Fini avec les choses de combattre. On va voir. On va voir, mais pour le pas falité. Babeta permet ça pour la falité. Maintenant la guerre de Batabandundu et Bakassin. On démarre la guerre. On dit guerre Bokaboli, Batabandundu. Maintenant, on démarre la guerre. C'est bon, Bawera, Baké, côté na bango. Maman, moi je parle pas les gens, je suis. Maman, non, non, message, oh, le troisième national Roger Lumbala dit, mais c'est pas tu vas-y à la télévision dire ça. Même Carlos Lumbala, il pas comme combattant. Non, non, Roger n'est pas combattant. Il est le troisième nationaliste. Il défend les nations. Tu peux pas dire comme ça, c'est le président national. Roger Lumbala, mais c'est le politicien le mieux coté, c'est le remplacer à tous les chefs de Molo. Oh. Mais oui. Oui. Il a dit fini avec les choses dans les combattants. Maintenant, on va appliquer autrement. On va appliquer comme ça Mboka Batou. C'est que lui, il a trois nationalités. On fait le babongo. Non, on a troisième nationaliste. On a trois nationalités. Yo, la seule nationalité Roger Lumba. C'est pour le bani, pour le babongo, Mboka Batou. Et Mboka loi. Et le roi Kinte, le roi Kinte, comment tu as ça poubelle na bobo. Et Mboka loi. Yo moko obike, mon ndel zango ba tumi voiture abina non simba te. Mais comment Roger Lumba le peut appliquer na Mboka ya Batou, eza Mboka Batou, baza mikanda. Il y avait des gens baza na grandi en Europe. Ayebi Kinte, ayebi ka France. Roger Lumba l'a appliquer na bango ndeni. On va voir. On va voir. Je ne veux pas donner tous les détails, toutes les stratégies. On va voir. On ne peut pas laisser héritier comme ça, comme petit enfant. On va appliquer maintenant. Même des Cardozo, ils sont là pour soutenir héritier. Cardozo, moi. Même Astion, ils sont là. Même Mungo Kassanji, il a dit il va soutenir héritier à 100%. Maintenant, on va appliquer. Même le premier ministre, Bruno Tshibala, il a dit, Pacho, vas-y à la télévision, dis ça. On soutient héritier à 100%. Mais vous faut-il la tribalisme parce que le Kabola Wenge, Bandundu. On s'en fout. On s'en fout. On s'en fout. On démarre la guerre. Je suis avec Pacho RFI, mon amour Teketa. Je dis merci à toi. À Regan Banzouzi, garçon de luxe, Bonisanga Platini Banzouzi. Merci à toi, Yaouli Moucheni, véritable code Nanga, ya Palais. Jojo Ngonda Imel, la terre avantageuse. Hein. Sans oublier encore Gauthier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur de banque Nanga, on aura privé. Merci à toi, impresario Claude Ndombasi. Merci à Maman Wiveleng, ma maman chérie. Bonisango Arcy de Paris, je te salue. Merci à Diesola, mon agence privée, Diesola, City London, Victoire numéro 5. Il faut aller à Yannick Azola, maman Nanga ya Palais. Franck Stema, bientôt nous allons à Mabele. Qui encore on a robot s'en a raté. Yadada Guabana, mon papa chéri, Edo Muzamba volé mon cœur. Bira de près de Zamunda. Près de Zamunda, papa Versailles Zamata, tout le maître. Il y a des trucs au Loire. Il y a les news stars congolaises, Ben Nanga ya Palais, Chantal Ebola, Mama Paradis, je te confirme, Master Nanga ya Tanga. Yo yebi ya Sylvie Mbembe Nanga, Malorissa congolaise. Abundi pe, hein? Maloris. Ouais, na monaki Abundi, malgré ba menasaki na Château Rouge. Aza na appui total ya Tendai Maboko Bank. Aza na appui total ya Roger Lumbala. Po na na Roger Lumbala yebisi nga na yebisa Lois la congolaise, ba biloko ne ebukanaki kuna jour mambo ba héritier, ba futa mbongo. Parce que dollar e Congo ba siko. Ba Cardozo, na sololi pe na Alita Chamala. Atuni nga pesa nga numéro ya héritier na. Nga bite niki tumila numéro ya héritier. Atindele pe numéro ya héritier. Ça veut dire que on va donner l'argent. Maintenant mbongo faut loba. Parce que mbongo zo bima. Mbongo Ba faut loba. acheter bato dollar siko po ba prouver siko bayaka. On démarre les choses. Na pesi mbota to na multimillionnaire Jimmy Bella azala ba mbongo lebele, Swazi Matata, Nelly Van Dutch, Tanya Smith, Kabibi, Kanza la plus belle du monde, chocolat partout. Balobi la plus sexy, yo yebi. Kabibi, yo yebi. Crème. Ah, tu en parles un peu de, maintenant de la presse congolaise. Fika Yembe, chocolat partout, soin. Il est plein naé, ils ont maï maïté. À ce moment-là, on a citron. Oh, Fika Yembe. Parlons un peu de la presse. Pas quand tu passes à la télé, maman, le marijuana. Au moins, on a raté qui est un mot babunga rayo, ou le barabablo, au moins, ce que tu pouvais pas employer à la télé, madame Laura, bah, sexe, tu le parles. Oh, yo, le barabablo, ma belle, la télé, voilà. Banana, yo, batala, rango, pour que moi, attaque le mot, il y avait les questions, la black, ce qui n'est. Donc, le barabablo, le barabablo, ce que je explique, on dit que je suis papa, mon robot, je dois parler tout ça à la télé parce que je suis pas sur mon Yo, yo, on a montage, tu sais. Yo, yo, faut longo, là. Yo, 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 professionnel, faut longo, longo. Mais pourquoi tu le bango? T'es, il a ba tchuki, il a ba tchuki. Ba tchuki, on faut longo, longo, pe. Yo, roti, gango. Faut bon ça. Surtout parce qu'il n'y a pas de considération. Non, mais non. Pas de show, babylon solo, bah, moi, t'es comme ça, repose aux valeurs et Non, mais aro, aro, employé, on a Ouais, putain. ouais, ça, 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 la boîte qui, Angèle Moulanga, la plus belle du monde. Là, Ma belle c'est dame. normal. Et où le barman Allez, go avec sexe. toi, coach. Angèle Moulanga. Oui, non, il est bas. T'es allé avec toi. Maman, Ah, sur ma case. Bon, maman, sexe, tu trouves pas que c'est normal? Bon, ça m'a vu que vous avez 150 caleçons. Na, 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 pour me voir, yo, t'es. Bon, yo, t'en as pas caleçon, t'es. Soit, yo, 150 string, ma belle. Maman, Nambo. Et combien là, d'un jour au Simba Kisi? Nga Simba Kisi, t'es. Moi, retour, et ça, les mamans qui, c'est ça, les mamans, tout le monde retour. Kisi, non, Simba Ndeni. Nga Simba Kisi, retour, non, Simba. On parle maintenant de Marambo, les monde, ma monde, bah, journaliste, eh, bah, nini. Nous avons la presse à l'élo. 3 ans, 4 ans. Avenir, les années, les années négatives ou positives. Bon, presse à l'élo, on a un message moi, très important. Très important là-bas, journaliste. Batika vie à presser. Comprendre? Batika vie à presser. Vous comprenez? Batika aussi, Bakis. Et bien là, journaliste, c'est mis internet. Quand vous avez mis là-bas, où tu vas poto. Bon, là, tu as appelé condom. Et bien là, bah, sida. Et bien là, bah, sopis. Lelo komi nango, qui c'est comme Mikolo na poto. Ayeni tabali yo gloire olangi. Aka zongi poto yo kufi. Ya komi na mbongo. Ba kisi yo bazwi mikolo. Na déjà kufi. Ebele. Monde komi, mutu to komi na soif d'argent tellement que mundela kangi cop tout simba te, mutu a signé neka rouge abi ke na régner nanga 10 ans. Na kufa nanga. Bata komi na mami wata, ba komi na mangando na bandaku, ba komi na banyau. Mama journaliste. Oui. Ba je suis ngo bala te, miso koma lesbienne. Tala la fille belle, la fille, la fille, la fille, le belle, la TV. Même l'internet. Baza ba difficulté, moi la moi si, a ki toko ma lumba solo. Vagin épée sa solo, ma peka solo, non solo. Pourquoi? Ils ont parce que bilinga linga. Nous sommes dans poka tikelo poka. Place nous sommes côté ba sukola yo boye ba, ba tikelo pentacle. Un surtout dans ce moment, dans le solo point yango ne yango ne bangenge bangenge na abo mayo. Au monde comme le longa maman Zita. Le longue baby pressé et bébé et bébé je sais ba TV même la presse ba sida. Ngai ba mingi te, tozaka awa. Moko jour mosusu nanga osala émission na bon marché kuna, bapesaka bato ya sida kisi. Ayebisi ngai ah Patsho refi nga nakokoka te na préféré nakende na nga ba Congo pour ayeke mo revese. Ngai bimoni oyo Patsho refi makambo oyo oloba noti makambo mwa nganga moko opekisa nga na moto oui. Ngai bi vieux moko azali producteur. Vieux azali producteur, vieux na uta poto aye awa. Fille moko azalaka na terrasse oyo quelque part na bandala awa, aye na sida. Napekisa vieux azali vieux tika momi aza na sida dia boyi tobeba na vie wana ah petit moto apembe ndenge wana tika nga fona nyata lelo vie akota palais vie afanda kuna bakota badelvo vie akoti palais vie na jwa nana bandeko babengi nga nga vie nyonso otali mawa tolo vie mokende tini na baeglise basambela ye bakosambela bien si mais nzambe nzambe alimbisa une fois deux fois il faut ere ozwi mobali mwasi condom soki aboyi benga na ye eh avant bosala ndenge wana bokei kosasa examen mbongo ekufi eh biso to ba jeune mokili ya kitoko fo okufa ata ba 100 ans ba 101 ans so ba 5 ans yo okufaka avant botika mokili avant eh mokili ya kitoko boye mama gloria. Merci Pacho RFI wana eza conseil apesi yo na monde ya presse na monde ya ba musiciens conseil na kopesa bango en général ba musiciens ba artistes en général hein? Les artistes comédiens, les artistes peintres, les artistes musiciens conseil na kopesa bango na minute oyo lelo okoloba na bango lelo ozomona ke apopesa conseil eloko ozomona ke na ngambo na bango ezotambola te bango tout apropesi conseil. Mama Gloria eloko ezali ba musiciens bazoyokana te Ferre d'abord nasengela Ferre ayokana na Koffi Ferre nga atala Ferre atinda mama Kauze ndela ye mo Ferre pa leka atake Koffi asali nzembo abiki ye mokonzi continue kolinga basi ya bato ese Koffi asepela Ferre mo ba Ferre atake Wera Wera ndenge aza wana na niveau astral aza na makambo na niveau ya relation aleki na niveau mpe ya makambo aleki mpo outa mpasi na ye ayebi ndenge place na yango tielo bapiège akodimle na ndenge ya volume ere nafanda natala yango esalanga mpasi nabi ah jésus de nias ayebiki aza na belle voix ayembaka bien moto aleki ye te mais ndenge nini akota na baje oyo Ferre fa changer koloba namoni dernièrement abengani shikito ye te na orchestre to moto alongwe Ferre Ferre akolobela yango te Ferre aza patron wafa tinda nani porte parole de grâce plaisir aletake moto wana yesu atuni ah petit shikito ah petit shikito mikolo azomona te so bomoni ye boyebisaki nazoluka ye okimi yango na ndenge ya mokolo yo bana shikito wana abengani ye ah leader yo moteka soli soki nga azali pembe na Ferre biloko bona kolinga yango te soki ameko nga atyaka boye te bongo te po ye aza likolo ye aza lokola papa soki problème eza bayaka pa na ye ozo comprendre ye akokendaka te bashikito apesi apesi ampleur ata niveau astral apesi apesi ye pentacle mpo maloba ofere azonga okende na deuxième monde afungoli rere ye fo badimnaka kaka fo ye nde fo baka todimne fo kodimne biloko ya ndenge wana oyo kopala bernard opesa zamune bokotiaka yango ndenge nini Gobanda, Gobanda yo conseil spirituel, yo simbaka makambo. Yo toza mwami ya Ferre. Yo koyebisa Ferre te ke na ndenge ndenge par rapport Ferre na star aza makasi. Oyo Ferre na star aza makasi. Ferre Ferre aza na boule cristal. Yo mote na simba na nzembo petit Didier Chombo. Atala monde. Atala yo paso contrôler yo. Oseka. Contrôler nga nzambe. Oseka monoko lelaka. Oh, contrôler nga nzambe. Oseka. Na monoko lelaka. Mais tu as parlé trop de fer, il y a plein de musiciens. Atindi oteka oteka CD. Ah la boule qui sort la route. Et c'est comme la faire oteka teka CD. Atindi nga teka CD te. Atindi nga teka CD te faut loba bien. Na nyoto ba image ya CD. Faut autre chose. Eza maison batu non teka CD. Teka CD. Eza maison batu teka CD wali boma pati. Yo mta liboma. Maison batu. Yo na liboma. Ba CD ute ye to teka CD. Yo ndila nani na petit na biso nani. On la faire 100% nani. C'est qui ça? Je manque quand même à dire. Donc, yo dimle Ferre. Olingo dimle. Yo dimle. Je salue Jésus de Nuance, bon voyage, là tu es. Je te salue. Tu as parlé de Ferre, le Bamissa Moussoussou. Oh, mais le le Ferre. Soli mabe, la nera te. Bamissa Moussoussou. Te. Otemi trop na Ferre, hein. On parle de musiciens en général, on parle pas de Ferré. Ce n'est pas une mission spéciale pour Ferré. On parle en général, s'il te plaît, Pacho. Nabi, le musicien en général, tu as parlé de Ferré. Parle sur autre personne. C'est pas que Ferré, quand on a mis ça Congo. Le baba m'a ça. Et donc, Moussamba, on m'a neti lelo héritier héritier mpe nafanda babi ah gloire olangi asoli ndenge wana ah petit na nga héritier toswani kaka lelo babosani na ye nayebi kozonga no palais mpo héritier aza na makambo tala olympia lo 2 ans ya kutu ya kenda batya ye poids te nzambe aza trace déjà olympia yango wo après azozonga canada italie ezali mpo tembe eza tembe esili te. Bonne chance, calamité générique ezobima. Fally kuna oloba so nini? Nzambe. Eh, akeli world. World music. Nga tali akela yembi na lingala. Nga bi my God. Y a pas trop à dire. World. Y a pas trop à dire. Fally nayebi na koloba te. Continue, baza ebele. Promotion, Lacoste pe namoni c'est bon mais na monde astral il faut aza kokita moke faut ere bani ma sacrifice kabose c'est bon ya koyembola tozolembola déjà. Conseil nakopesa bango siko bamusicien. Conseil nakopesa bango bayokana. Polémique ya na ntina moko te. Bamusicien mingi oyo akomi deja leader batika vie ya boîte. Omela whisky na boîte trop mabe. Faut bazala trop na palais. Na ndenge alobima. Bamonaka gloire ezalaka gloire. Gloire ezalaka gloire. Pacho RFI, tu te reproches de quoi yo moko quand ovandaka bo Pacho RFI? Eloko nini oyela biso oya nango na TV ya sika lelo ekoma référence na Kinshasa ya Pacho RFI. Soko na eloko moko ya sika, eloko nini ovandaka obake oyo Pacho nasala buzoba moko bona kosala yango su te. Zala clair, funga motema tout ton cœur. Bon, ngai eloko naya nango na télévision eza courage nano. Mingi mpe bango bakolanda nga naza bafine mibali bango idéologie ya Pacho RFI faut parler à soin. Faut zala na pale, na pale bien, faut chemise à soin na beti boy. Eloko nga naya nango, naya na Brita Ndela. Naya na vivacité na presse, naya na makambo. Yoko moni lelo nakoma référence. Na s'imposa. Mutu moko mwana muteka ta boule na génération nango. Po tokutaka ba problème kendi, ba Serge Kayembe. Mais nga pe na ye wu na s'imposer. Na fandi. Na ngbende. World. Eloko nini oregretaka? Eloko na regretaka nde po bato babundisanga trop. Kombo nani? Bato babundisanga trop. Batianga ba kal. Po ngai so nakomi na mokonzi boye. Na mosala promotion bato bakota kisongisongi. Yango na décidaki na bi mikonzi yango mpe na kipa mpe bango te moti ba mikolo basila ba promotion bango ekona pesu te. Nakoma na ngai na ye nasali projet na ngai nalobeli émission na ngai apesi ngai mbongo nazongi na ndako. So otali bien so ngai nabimaka so nasali émission ndako ke boîte nakenda su te mpo nakutana na accident moko na nzela bato bafilanga babetanga mabanga na dinda na libulu bato baya kutu balinga batumba ndako balingaki bakanga bana na nzela classe yango na décida ke kozala suna bacamarade te koevitaka bato. Yango décida ke evitaka bato. Pacho RFI, Pacho RFI, na otangelo 5 journalistes oyo basala mpe kombo ya mboka oyo opesa eloko moko ya malamu babimisa oyo ya malamu babimisa oyebi ya Papi Mboma, Jacques Ndala, Joe Bangato, Mike Chibangu et à la fin Noela Madinga. Eloko nini babimisa oyo omonaki ekota o Pacho RFI? Je recommence. Jacques Ndala, Papi Mboma, Mike Chibangu, Joe Bangato, Noela Madinga. Bafatigué, ozotangela bafatigué. Ba bafatigué. Bato pamba moko bozotangelaka bango. Di c'est quoi ça? Nga nakotanga, nga nakofula bango. Place problème que njafandi baoba, nga natangela bato pamba wana. Eh! Basala eloko te na monde après. Eloko te bato wana. Eh! Ba grand prêtre eza ba Zakari. Atangi 5. Na bien ba Eza choix na nga. Ba prêtre. Eza choix na nga. Ba problème kendi ba Serge Kayembe. Ndima ba Papi Mboma te. Aza nani? Jacques Ndala. Mama, aza nani? Joe Bangato. Ah. Pianga bien na mela. Bon répondre. Hein? Ah, maman, tika ko. Baza banani. Ah. Place problème que njafandi. Jean-Marie Kassamba fandi, otangela bato wana. Oza problème to oza Jean-Marie ta. Ah, ngana otanga bato basala ba histoire problème que jasala mwana mboka. Tangela nga génération problème abimisa. Eh, problème que bato belé. Wana. Mais nga pe nauta na lokola problème que. Oyo uta pa Zakari. Oh, Zakari. Outa pa Zakari. Nga na copie ya ya marketing, ya composition. Oh, yo mwana problème te. Ouais, problème que. Oza mwana Zakari. Mama Zakari. Yo ba pat ba ba Ken, ba ba oh Peggy Nchasa, ba Jean Flix. Bino tout bana Zakari Paulin na mwana te. Mama Gloria, tozala franc. To ba tosambelaka. Yo po sambelaka, wa chef coutumier banga nzambe tala caméra maele. Zakari Zakari te. Nani? Nga na uta pa problème okende. Na Serge Kayembe. Oui. Oui. Zakari nga na ipa d'ailleurs na cop. Ya ba kombo ba liste ne ba fait vers ne wana tchaka ba kombo. Bo ba restaurant tala boire nga na composition. Composition ndenge wana. Soki azoya nga na composer ba car ba banderole ba nini. Musala nga ete nga muta composition. Nga na uta la Paulin makambo ya composante. Eh, te, problème que du prêtre patron. Asala ba bébé, ba bébé d'amour, ba chéri, ba nini na ye wana asala ye nga na ye. Problème que asala. Otoloba Zakari tika, oh, Paulin tikelo émission te. Mais Zakari tikelo émission. Émission ni Zakari tikelo nga te Jean Fils. Oh, yo ko bosala telo mwata Zakari. Non non non. Nala so image moto na ngwa yo. Eh, lakisako. Zakari nga na yaki en tant que businessman. Oh, businessman. Émission tala. Zakari na générique na lobaka héritier testamentaire légendaire. C'était Jean Flix, mwana Ista. Papa tu refi. Yo, au travail te. Nga nazali na aura, je m'habillais bien. Eh. Nazali garçon de luxe. Zakari ndo vie nga nanu. Zakari zo vie. Makasi. Za na kombo te. Tene na kombo oh, oh. Nga na famille Vekam. Aimé Vekam batanga na Kofi na mama batanga na Bordeaux. Na sima ML balupango na biso. Pacho ingratitude et contrapé na monde après. Ngai na ngai na mona Jean-Marie Samba. Jean-Marie to mwana. Te mwana ye. Aleka père na biso. Mangage na télé 50 ans. Non non non, wana ba famille tali yo te. Eleki mais faut engager. Non non, na mwana. Nga na leki na mwana. Kasi mwana fa bendot. Alongoli fanfa te yo. Non, eza makambo ya famille. Makambo famille sokota te. On t'a déjà dit que parle que oza ingrat. Nga azala ingrat te, na nga abande vérité. Zakaki nga mpe na yeda ye. Mais zakaka yeda nga. Zakaka emilia nga, afinga nga. Maman Solange Gonda témoin na Trium, alata bonnet na varese ya léopard. Ti nga na banda na banda oleka na TV, yo mutu apesa nga mo Sony Etio Mosadat, paix à son âme, apesa nga 3500 dollars avant abasana 2000. Matanga to mona ote. Nazalaka. Wana ya na nga. Nga mpe ba jeunesse ebele bande bwaka Sony nga. Ba yebisa ba aimé de kisolo ba yebi. Bakali, yo bango te chauffeur ya Sony. Maman Agnès paix à son âme. Oyina, oyina, Zakari po million na misa ba. Zakari million nga trop. Maintenant yo fingaka oboyi bato ofinga ba Boketshu premier ozofinga eza million. Non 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 non. Moi je parle que des choses. Opesa Boketshu premier soki cope soki ya makila yoka moto oyebi moloba yango chaque fois. Voilà voilà ya nanga. Ata ya yebi ke na obeta ngo za par rapport à par rapport ya ndenge 12 32. Oh, finga ke ndenge soto par rapport à par rapport. Ya par rapport à par rapport eza ndenge lecture. Wana maître. Ye ba composer ko to composer. Nanga Boketshu composer pour composer. Ndenge bendaski. Bosele bosele zino. Tesele zino yebi ta mwana ya mwana mwana libabe. Je le connais pas moi. Eh, ngam na garçon nga nga ka fier. Nga na botama ena kolaki bano benga nga Pacho Star, le petit Kofi. Nga no pesa bato te. Nga mte fier. Nga basi bano envie nga. Oui. Oza nani? Non, je m'habillais bien. Nazali propre banda kala. Nazali beau gars, nazali fier trop, nazali nga très orgueilleux. On m'appelait petit Kofi. Vous êtes très orgueilleux. Oui. Jusqu'aujourd'hui. Oui. On très orgueilleux. Nous sommes arrivés à la fin, c'était là, Pacho RFI, moi, la Moutaketa, quelques dédicaces à faire parce que comme vraiment internet comme dans la plus belle, Orfika, Orfika Yembe, moi ça kitoko. Kalamik te na banka. Nga mona le foot nga. Alende la foot bato te na oya pa na nga. Na check coordonnatrice, bazana Rolex wana. Na pesi mbote na po ipam. Et na ipam hein. Yves, Yves ipam, na pesi mbote. Mais Yves pam ayokela na pesa na pesa nga mawa. Faut tu n'auras point. Ma point. Natalaka ke samoninga elongi nokaka mawa mpo natalaka ke abundela kolo site akotele lar mais il se retrouve pas, ça me fait mal au cœur. Wana selon yo. Yo nayesa bakolo site bata mitema malamu. Tala lelo Ken Piana jour wana asombeli batravailleur ne soso loso afuti mpe na maniki hôpital esalinga namoni a te yango wana yango mpe na bino ofika ye mbefa ya pa na nga mpo nga kala mingi te na kozala bapoto. Otango okitela wapi? Te, naokende naokende. Oke mboka nini? Naloba te mpo baselaka elaka fort, oseka na monoko olelaka, oseka na monoko olelaka. Oyebi so mono. Ah, nga na roi mais eyelasaki naza populaire. Bafunga mokongo mabo batongo 82 pin. Nga bato babundelanga eza basere bamire kusu baza babundelanga, bakabibi kanza, badominique bilonda baza na babundela, bamire konde caviar, mama cc babundelanga, ozo comprendre, baking George baza wana, bajeje Arnold, bagautier Mascote baza babundelanga, balinda like kimbuta, babibi wifi mobutu baza babundelanga, ozo comprendre, batania Smith, bajimi belo baza wana babundelanga, baneli Vandas, bamati nzobe projecteur babundelanga, banadi chingile baza na bakoswana, baeme vekam le témoin, aime vekam oncle nanga le témoin, aime vekam papa perle na oncle nanga afo. Totemaka déjà. Aimé Bolumbu na Bruxelles, aimé Bolumbu biso trop yo yebi. Merci beaucoup, nous sommes. Restaurant na yo plus 243 081 050 1009 plus 243 89 53 057. Claude Ndombasi l'impresario, nalingaka babuzoba te, bapromesse ya salité. Soki oza na eloko te, bisango oza na eloko te, nakotinda elo vendredi, samedi, dimanche, lundi. Yo okomi su Jimi Bela obi okomi kaka mbongo pasa ilolo. Tika baje wana salité, baje wana salité, nalingaka yango te. Trésor Lwalwa komona ekomosambo apa ofika embeka monini yango solola te ere na meme pas bienvenu. Dieu merci mbokani ezala salité. Mbokani kuta lingani ma bêtise. Gloire Olangi aza wana. Ah Gloire, mais c'est bon, yatana ye. Mais na osenga ne Nzambe année oyo mwa oto banda somba car. Gauthier Mascotte. Yo kotisa bato na bakotisa mpe na banque. Alata mpe diplomate bakozwa baservir ye na guichet 4. Baservir yo mpe nga baservanga déjà na banque. Transfert à 200 000 akende ozwa ngo. Merci beaucoup. Gauthier pa ye akuti mbongo na ndenge akutaki yango. Mais nazwa monnaie de singe. Merci, merci à toi, l'homme idéal, Gauthier Mascotte, l'homme idéal. Je te salue, là tu y es. Merci à Willy Michel, le véritable code. Merci à Pressa et Clone Dombas, Perongo Makila, champion. Merci à Désolé, mon agence privée. Hein, là tu es, je te salue. Désolé, mon agence privée. Merci à Malorista Congolaise. Maman Méline Zemba, tous Pépé Mbetolo. Maman Wiva Elengi, ma maman chérie, yo ya Kati. Merci aussi à toi, Regan Banzouzi, garçon de luxe Platini Banzouzi. Merci Via Alexis Kasla-Tué. Merci Impressa Yoklan Domasiaya. Merci aussi à Jojo Ngonda, la terre avantageuse. Merci monde entier. Merci Chani Kazola. Merci à Maël qui à la caméra. Merci Paris. Merci monde entier. Mamoutou Lobamia. Équipé Gara. Pacho RFI, mon amour. Merci. On se retrouve prochainement. Bye bye. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyandankala, twende! X-Bass, Marandura. Frank Stemay.